Bato bazalaka te na mokili ya Bellevue, olinga yango. Na mokili vraiment ya Bellevue, okolinga yango. Oh, trop c'est trop, moto abanga moto aza te. Merci beaucoup na bamasa tout oyo te balobisaka bino te. Mpo na nini, eh? Zemi osila omema kuna Bellevue, osoyoki na motu moko famille bota avanda calcule zemi asila wana. Oh, mpo na nini? Zuma, Zuma, moto abanga bino aza te, moto aza na mokamata aza te. Otangi komba Bellevue, na otanga kombo no Zuma, monoko solo, monoko ngai. Yo mwana mobali mokolo, tata mokolo, mandefu ya pembe yango wana etondi yo tuna motu nzoto mobimba, okoko gérer no attention na yo te, oko gérer no makambo asila te. Mpo na nini? Niongo nini ya bino Bellevue atika nango oyo bino bokoka kofuta te, bino nyonso bokoka kosilisa te na vie privée ya Bellevue? Nani akɔtaka na vie privée ya Sila mpo tobeta masolo ya Sila? Toa na temps Sila te, toa na temps kocalculer Sila ata moke. Tocalculer mpo tosaneni apezaka te, aza eloko te, lipapa wese, eh? Bovandi bino nyonso tu banda na mama ya bino ntina bino boza bapapa boa eloko te, mais kovanda na TV mpo fi Bellevue asala o nini? Yebisa biso na Zuma, monoko solo, monoko ngai. Okotanga komba Bellevue, onde otanga komba camarade na okieba Bellevue camarade na yo te. Banda lelo ti mokili okosila, Bellevue akoza camarade na yo te. Zuma, bino nyonso tu wana na généralise. Yo Tendresse, mbongo ya Bellevue oyo olie ongola, omonela yango mpasi te. Okenda kopesa bana mapasa yo moko, opesa bana mpo bakatie ya Bellevue. Moto atinda oketeka bana mpo bakatie na yo. Répondre Zuma, Zuma, ntango yo ozoloba ke bambongo nyonso Bellevue apesa bato ya mabala eza bien te, Zuma, ifale oloba nanu ke yo moko oza exemplaire, moto ya liboso, mpo mbongo oyo obalela mwasi no, Zuma, eza mbongo ya Bellevue. Obosani te, Zuma? Yebisa biso, mpo mbongo oyo obalela mwasi na yo, Zuma, eya mbongo Bellevue moto apesa yo. Zuma, obala mwasi na yo na effort na yo te, obala mwasi na yo na mbongo Bellevue apesa yo. Zuma, yo kende oloba, est-ce Nene Botai, mobala Nene Botai, ayebisi bino ke libala ye na mwasi na ekufi? Mpo na nini boyakaka na TV kaka koloba babobar na basotise? Oh, mais nde eza boyoka soni kozuma pese maloba no eloko oloba. Ngai nde naza bacomédien, soki balinga ngai te mpo ngai naza bo nasepela te bacouple ya bato ebeba. Zuma, baso ya poto oyo ozalaka na bango, nani oyo baso ya poto wana oyo bino bobimaka na bango? Nani asali na kita bake Zuma ye mwasi moko ya poto alingaki Zuma mutu te ya baninga nde eswi yo ome soki yo ozwaka te mpo bana basi mpo bavandi ya poto, mpo bavandi batali babi, mais Zuma, elle pèse même pas, il pèse pas, tu pèses pas. Zuma, bazwa ndenge nini? Mobali solo, mandefu sete, ovai na oa na TV, masebe ezobima yo na monoko. Zuma, okozwa no solution vraiment te, okozwa no délivrance ya vie no te. Zuma, oti kolesa bana no poso na fufu elala. Zuma, zwaka te. Oyebi, olobi eloko moko eza très capital. Zuma, basa poto soki batiaka okate mpo oza soin te. Zuma, basa poto soki balingaka te, oza propre te. Zuma, oza sali te, oza monoko solo, monoko ngai. Mwasi nino apusana pembeni no na monoko solo bongo lokola bloko, oza mabe, nzoto loto. Mwasi alingaka sali te te. Ozoloba nini ke bacomédien babenga ngai te mpo nazalaki contre bakotia batrouble? Trouble nini? Bana basa bato ya bacomédien ya mibali na basi batia. Soki yo oza zozo, yo faut osangisa, otia bana, osangisa bacomédien, okosela baninga makambo. Oza na succès mabe, hein? Bellevue, oza na succès makasi oyo bato bakoki kodigérer yango te, bato bakoki kosupporter aura na yo te. Wana moto ya makasi. Bellevue, umela la patrona, mama Morote, mama Rai Goshi. Keba, bokoza barai Goshi na bamorote. Zuma, moto abango aza te. Bongisa na teinture no. Zuma, bongisa soin na yo, kipe bana na yo, bongisa na foyer na yo, mibongisa nzoto na yo. Zuma, oza sali te, oza mobali otanga mai lokola mwasi. Tendresse, oza otangaka mai lokola Miss Lolo. Bino nyonso to boyebi kosokola nzoto, bobongisa banzoto na bino. Nga soki na lokola yo Zuma, na oyoka soni makasi. Mobali mokolo mbinga lokola yo, mozwa na TV kokosa makambo. Nene Botayi aza même moral na mobali ne. Mpo ani boyaka na mvutima makasi boye? Mpo na nini Zuma, mobali nkele lokola yo, loto na nzoto, ovandi mpo finga Belve? Asali yo nini? Yebisa biso mutu nini oyo libala ne ekufa mpo Belve apesaki mbongo. Nani? Zuma, yo oza na mwasi no, ozosumbisa mwasi no ntongo pokwa midi na mbongo ya Belvite. Tendresse akosala lolango ya nyonso, tuna fa mbongo ya nani? Mbongo ya Belvi na garantie ya Belvite. Bino nyonso tu wana bokonsoma mbongo ya Belvi. Elingi oloba nini ke Nene Botai na mobali ne baa na problème mpo Belvi moto apesaki mbongo? Mpo na nini, Zuma, yo mona bapesa mbongo, libala ekufa te, kaka nde ya Nene Botai nde akufa? Est ce que nani ayebisi bino ke Nene Botai na mobali nde libala ekufi? Bona valeur ya Belvi te. Makambo Belvi aosala ti mokili ekekufa, banda na Sila Bisalu makolo soso, oye na Therese ya monoko solo, ndumba ya mama. Mutu moko te oti kosala makambo Belvi aosala lokola bino. Belvi atiaka bino kate. Pourquoi bino balingi kokɔta na vie privée ya Belvi? Mpo na nini? Ozuma nini nana bango? Moto wa bango aza te. Nani ayebisi bino ke Belvi libala Nene Botai? Est ce que Nene Botai daye na mobali na ye? Mpo na nini bozaka na mposa mobali libala moninga ekufa? Mpo na nini? Moninga alobi nakoya na internet korépondre bino te, nazobatela libala na nga. Zuma, yo oyebi goût ya alliance na loboko na yo? Yo misi lelo Belvi moto atinda obota na mobali ya mwana na yo. Yo Zuma, ozosumbisa mwana no ntongo, mwasi no ntongo mpokwa bana. Belvi moto atinda obota désordre bongo. Papa, bogérer bavie na bino, bogérer basituation ya vie na bino. Papa, bolukela yango ma place na esika, mpo awa boleka te. Bozaka yango nini tu Belvi bosala boye? Belvi fionte, bozongisa boye. Belvi ayiba nini ya bino? Bomeka koyebisa biso. Peut-être ya mosusu Belvi azwaki eloko na bino, tozongisa te. Obotia Belvi ka makasi boye, moto atiaka bino ka te, moto akalikilaka bino te. Zuma, oyebi goût ya alliance te. Zuma, oyebi goût ya alliance te. Bino nyonso batendresse wana, bamisi lolo, boyebi goût ya alliance te, boyebi elenge ya alliance na loboko te. Yango omoni boya ntongo pokwa midi Belifionto, bosala boye Belifionto. Belvi moto atinda bino bashente bino, bobota bana ba 15 nde boya na bango wana. Belvi te. Alors bosilama, bosilama na nkombo ya Belvi, bosilama. Soki boyoka te, toke mosika, mpo moto abanga moto aza te. Ozoya koloba mpe Belvi na mbongo kisi, Belvi na mbongo kisi. Est ce que Belvi moto atinda bino bozwa te mbongo kisi oyo bino bomoneli mpa Belvi? Mbongo nini to libala nini oyo ingi olobaki libala ekufi mpo Belvi moto apesa ye mbongo? Non, eza malamu te. Boza na ntongo mpoka midi. Zuma, yo mokolo makasi, tata mokolo lokwa yo, vraiment tata mokolo, orata vie na théâtre, omeluka. Oh, so baokabela sans monteur mpo aza beau gars, aza propre. So baopesa sans monteur parce que azomérite yango, aza propre. Zuma, yo mpe luka mwasi mo apota kabelo te. Zuma, ozoloba no mpe ke soki bacomédien bayina ngai mpo basi poto bakabela ngai, bakabela ndeni? Zuma, solo eleki, saleté eleki. Zuma, loto, luka ozwa soin na nzoto na yo. Zuma, o libala Nene Botai ekufi mpo Belvi moto apiaki mbongo. Libala Coquette ekufi mpo Belvi moto apesi yo mbongo. Zuma, bongo mwasi ozosumbisa ntongo pokwa midi, ozoyeba te ke mbongo yo mpo okende obelela mwasi ya mbongo ya Belvi ya bagesho bango wana baza, mpo Belvi mpe asoutenir mpe gesho na mariage. Piero ye wana aza même moral na mwasi na ye. Papa Serge aza même moral na mwasi na ye. Mpo ni bango mabala na bango ekufi te, mpo Nene Botai mpe libala ekufi te ya bien. Bote image na Coquette baza même moral na mwasi na ye. Siko bino, mpo ani bino bazosouhaiter kaka mabala baninga ekufa? Mpo bino bobala te, ome boluka basolution ya vie na bino, boluka basolution ya basanté na bino, boluka basolution ya bavie na bino. Mingi boza na bao ba 4 lettres. Boluka basolution ya bavie na bino, boluka bavie na bino eza stable. Belvi te moto atia instabilité na bafoyer na bino to na basanté na bino. Belvi te. Après tout, eza nini? Au moins mwasi bato akoki kovanda kimia te, akoki kosavourer bavoyage na Lwanda te likolo na bino. Ta bazoza mibali na basi oyo. Oyo nono mpe ke no nde eza bongo, makambo nini to ezoleka, eza na motema mama Sila boye na boye, me bobengana Lule. Eza kitoko te. Boza heure nyonso tuka kombo ya Bellevue na monoko na bino. Bellevue aboma nani epa na bino? Bellevue alia nini, ayiba nini ya bino? Oyo bokotya mwana mwasi ya bato kimia te. Bozaka heure nyonso Bellevue fionto, bokende boye, Bellevue fionto. Bellevue moto atinda bino borate vie? Bellevue moto atinda bino bozala bazozo? Bellevue te. Alors bosilama. Moto abanga moto aza te. Yo bolokoko, yo kutu mwana moke auto sente yo. Okoki osilama te yo. Ta mabunzi mabe ondire moto bakotisi mikate nyama monene lokola immeuble ya Sozacom. Okoki osesa na surge nzoto no te. Obebisi famille ya bato ya mpaka, olingi otya ba mpaka. Cercueil ya niongo tata no bolokoko, ozo futa ngo. Papa no ye wana kuna balingi batimola nzoto na necropole mpo bofuta mbongo ya libulu te, bofuta eloko te na ba cercueil boa na niongo. Okosilama te. Yaka lisusu boya. Voilà, bonsoir, bonjour, ça dépend ba pays, ça dépend ba place, place ni surtout bozwami vraiment. Bato tout balingaka mwana suka, mwana suka alingaka bino et bato tout balingaka famille libota boy ba biso pe tozana pona olinga bino et bato tout ba soutenaka Bellevue Kandi la patrona, mama Morote, mama Ray Goshi, mama Choma Choma, YouTube ba studio na bango, mama miniature, soki ba tio na miniature, mama bakotala mate. Vraiment merci beaucoup na ba masa tout basungaka nga et bato tout ba continuer toujours na ko s'abonner na mwana suka famille libota. Nzambe alola pambola bino. Là je dis un grand merci à Dongo Lesa Nzamba Versace. Merci à toi Odette Lesa maman na Leseline et pourquoi pas Niki Lesa, merci à toi Mifi Lesa motema ya papi, Irène Kialuta motema Richard, Nadine Kialuta et Joseline Kialuta, Karine Zanga, Patricia Branco, agence Ezamoko, Adagio Lubanza de Turquie Luanda et Turquie Paris et pas wapi Rose Menga Azali. Vraiment, là je dis un grand merci à Bibi Moussamba Ipupa, Kolo Décoration, Yemtana na posa ba décorer le ya Kafu, contacter Bibi Moussamba na kati ya Londres à cause de ba décoration à Kafu, le roi célèbre Christian Ngoma. Un grand merci à Mamita Dina, maman José Lusadisu, maman Niba super. Merci à toi maman Mamita Dina, merci à la grande H maman Sakina, maman Ewin et pourquoi pas papa Alengi, papa Bodak Eliko. Bambote na bino vraiment place nyonso tout bozwami batu tout balingaka famille libota, famille libota on est ensemble. Tomoni film na biso modèle ezokendela. Tomoni film na biso ma modèle film ekende mama 11e épisode na biso lelo 12e épisode fin. Yo moto tali film te kota na Bellevue télévision tala film oyoka goût. Non mais abina Bellevue oza mbwa Bellevue abinga na mbwa pa pamba te, je suis pitbull keba na yo sotelo na kingo pamba. En tout cas tanda azopesa papa na ye conseil, tala film ndenge ezokende, botala Davina kuna na Kenny libala ekende zonga. Hein? Papa na bango papa Kofi ye wana kati likambo mais mobali azo mériter toujours abina aza amoureux. Rock alobi nga nde naza boye nalingaka Davina. Mais Kenny tika mobali aza yo te, Kenny tikela Davina mobali na ye. Hein? Mama Milo osa bongo po nini? O tikela mobali ye moko. Rock alobi mo mwasi na ye aza amoureuse ya Davina. Po telemela ngo nini? Papa Alain kuna pe kaka na Ritz. Hein? Anio papa Alain asalaki te, alingaki Rita banene koboya, apesaki te. En tout cas, yo moto otali film te, ko toyoka goût ya film, mpo biso moko déjà bato tooloba, toyoka goût vraiment. Yaya, mingi ya koloba eza te. Naye korépondre Zuma, naye korépondre Zuma. Zuma, ntango yo ozoloba ke bambongo nyonso Belva apesa bato ya mabala eza bien te, Zuma, ifale oloba nanu ke yo moko oza exemplaire, moto ya liboso, mpo mbongo oyo obalela mwasi no, Zuma, eza mbongo ya Belva. Obosani te, Zuma? Yebisa biso, mpo mbongo oyo obalela mwasi na yo, Zuma, eya mbongo Belvi moto apesa yo. Zuma, obala mwasi na yo na effort na yo te, obala mwasi na yo na mbongo Belva apesa yo. Zuma, yo kende oloba, est-ce Nene Botai, mobala Nene Botai, ayebisi bino ke libala ye na mwasi na ekufi? Mpo na nini boyakaka na TV kaka koloba babobar na basotise? Nga soki na lokola yo, Zuma, na oyoka soni makasi. Mobali mokolo mbinga lokola yo, mozwa na TV kokosa makambo. Nene Botai aza même moral na mobali ne. Mpo ani boyaka na mvutima makasi boye? Mpo na nini, Zuma, mobali nkele lokola yo, loto na nzoto, ovandi mpo finga Belve? Asali nini? Yebisa biso, mutu nini oyo libala ne ekufa mpo Belve apesaki mbongo? Nani? Zuma, yo oza na mwasi no, ozosumbisa mwasi no ntongo pokwa midi na mbongo ya Belvite. Tendresse akosala lolango ya nyonso, tuna fa mbongo ya nani? Mbongo ya Belvi, na garantie ya Belvite. Bino nyonso tu wana bokonsoma mbongo ya Belvi. Elingi olingi oloba nini ke Nene Botai na mobali ne baa na problème mpo Belvi moto apesaki mbongo? Mpo na nini, Zuma, yo mona bapesa mbongo, libala ekufa te, kaka nde ya Nene Botai nde akufa? Est ce que nani ayebisi bino ke Nene Botai na mobali nde libala ekufi? Boya bato bamvutima, boya bato kindoki, mabunja bolokoko alokola matama lokola boti na basoda. Ozofongola monoko no monene mpo na oloba nini ke botunela nga libala oyo? Nani ayebisi bino ke nani Koketi libala nde ekufi? Boza bandoki, boza vraiment bandoki makasi bino. Mama na bino, ntango asalaka bolingo nde na Géri Spire, nana ateyemelaka bino? Nana ayaka kobeta masolo mama na bino ke mama na bino Géri Spire mpe azwa ye moleka nzulama? Nana ayaka koloba ngo na TV? Moto ayaka koloba ngo na TV te. Oh, yango Belvi, eloko na bino nini oyo etikala oyo bokoka kolapa Belvi te, bokoka kotika Belvi kimia te? Makambo oyo Belvi osala yango banda lelo ti mokili esila, Zuma, oyo okosala yango te, ni sila osala yango te, ni sila otika osala yango. Zuma, yo moko ba osumbisi mwasi no bana, mais kaka na mbongo ya Belvi. Zuma, okenda koprédoter mwasi na yo, mpo ani libala no ekufa te? Mpo na nini Belvi akanga kobota na yo te? Mozoya na TV, papa, so bakangisi yo. Zuma, yo oza na baépreuve olakisaka esika nini oyo Belvi nini oyo Belvi moto abomi libala nani ya Nene Botai, to Belvi moto abomi libala Coquette? Pourquoi bozoya na basotisi na nkombo ya mutu? Mutu atiaka bino ka te, balobisaka bino te. Mpo na nini, eh? Zemi osila omema kuna Belvi, osoyoki na mutu moko famille bota avanda calcule zemi asila wana. Oh, mpo na nini, Zuma? Zuma, moto abanga bino aza te, moto aza na mokamata aza te. Otangi komba Belvine, otanga kombo no Zuma, monoko solo, monoko ngai. Yo mwana mobali mokolo, tata mokolo, mandefu apembe yango wana etondi yo tuna motu nzoto mobimba, okoko gérer no attention na yo te, oko gérer no makambo asila te. Mpo na nini? Niongo nini ya bino Belvi atika nango oyo bino bokoka kofuta te? Bino nyonso bokoka kosilisa te. Niongo nini Belvi aza nango ya bino? Adefa bino nini? Nga so naloka bino na oya na TV mpo na oloba te. Soki vraiment eza bino misi lolo ofongoli madusu azolo nde mwasi aza na mpasi kobota, akopusa mwana te na yo sami pede, bovai na kiti mpo bofinga. Ah, en tout cas internet oyo nayebi te, nayebi te vraiment, nayebi te so tolinga tokende wapi, tosala nini. Zuma, bongisa nanu etamboli na yo, bongisa nanu état d'âme na yo, bongisa nanu santé na yo moko, hein? Bwabata soni bino nyonso tu nde bovandi bongo. Oh, oyo na mpe na TV na courage nyonso na opportunité na yo. Natasha Boto, elongi mabe lokola sa na mbele nyama, elongi ekatana katana lokola la gomme, ozana mpo kovanda na TV mpo oloba nini? Moyen te, aza moyen te, mbongo akisi te. Yo mobali na yo bishop wana, oyebi combien fa bondela biso mpo ya famille libota toboya? On dirait toyeba. Boye ovanda na TV mpona ofinga Bellevue, boye na TV mpona okota na état na vie privée ya Bellevue. Nani akotaka na vie privée ya Sila mpo tobeta masolo ya Sila? Toa na temps Sila te, toa na temps kocalculer Sila ta moke. Tocalculer mpo tosaneni apezaka te, aza eloko te, lipapa wese, eh? Bovandi bino nyonso tu banda na mama ya bino ntina bino boza bapapa, boa eloko te, mais kovanda na TV mpo finga Belva. Asala o nini? Yebisa biso. Na zuma monoko solo, monoko ngai okotanga komba Belva, onde otanga komba camarade na okieba Belva, camarade na yo te. Banda lelo ti mokili okosila, Belva koza camarade no te. Zuma bino nyonso tu wana na généralise. Yo Tendresse, mbongo ya Bellevue oyo olie ngola, omonela yango mpasi te. Okenda kopesa bana mapasa, yo moko opesa bana mpo bakatia Bellevue. Moto atinda oke teka bana mpo bakatie yo misi lelo. Bellevue moto atinda obota na mobali ya mwana na yo. Yo Zuma, ozosumbisa mwana ntongo, mwasi no ntongo mpoka bana. Bellevue moto atinda obota désordre bongo. Papa, bogérer bavie na bino, bogérer basituation ya vie na bino. Papa, bolukela yango maplace na esika, mpo awa boleka te. Bozaka yango nini tu Bellevue? Bosala boye Bellevue fionte, bozongisa boye Bellevue. Bellevue ayiba nini ya bino? Bomeka koyebisa biso. Peut-être ya mosusu Bellevue azwaki eloko na bino, tozongisa te. Obotia Bellevue ka makasi boye, moto atiaka bino ka te, moto acalculaka bino te. Oh, bokomi lisusu te, nini oyo moto akanga voyage yaya Gabe eza Bellevue. Mama, batata na bamama yango, Bellevue okanga voyage ya Gabi na problème nini? Bellevue moto abimisaka visa? Bellevue moto abimisaka visa? Boyebisa biso, Bellevue apesaka visa? Oh, eza problème nini na bino? Eza problème nini na bino? Bokotika mwana mwasi ya bato kimia te, bokotika mwana mwasi ya bato kimia te. Boza ntongo pokwa belle fionte, bozonga boye belle fionte. Zuma, ti ozwaka te, oyebi olobi eloko moko eza très capital. Zuma, basa poto soki batiaka te mpo oza soin te. Zuma, basa poto soki balingaka te, oza propre te. Zuma, oza sali te, oza monoko solo, monoko ngai. Mwasi nino apusana pembeni no na monoko solo bongo lokola bloko. Oza mabe, nzoto loto. Mwasi alingaka sali te te. Ozoloba nini ke bacomédien babenga ngai te mpo nazalaki contre bakotia batrouble? Trouble nini? Bana basi ya bato ya bacomédien ya mibali na basi batia. Soki yo oza zozo, yo faut osangisa, otia bana, osangisa bacomédien, okosela baninga makambo. Oh, mais nde eza boyoka soni. Kozuma pese maloba no eloko oloba. Ngai nde eza bacomédien soki balinga ngai te mpo ngai naza boye, nasepela te bacouple ya bato ebeba. Zuma, baso ya poto oyo ozalaka na bango nani? Oyo baso ya poto wana oyo bino bobimaka na bango nani? Asala na kita bake Zuma ye mwasi moko ya poto alingaki Zuma mutu te ya baninga nde eswi yo. Ome soki yo ozwaka te mpo bana basi mpo bavandi ya poto, mpo bavandi batali babi, mais Zuma, elle pèse même pas, il pèse pas, tu pèses pas. Zuma, bazwa yo ndenge nini? Mobali solo mandefu te, ovandi oa na TV, masiebe ezobima yo na monoko. Zuma, okozwa no solution vraiment te, okozwa no délivrance ya vie no te. Zuma, oti kolesa bana no poso na fufu elala. Zuma, Zuma, okozwa na solution te, olesa, oti kolesa bana no poso na fufu elala. Yo faut kota kaka na vie privée ya Bellevue. Zuma, oleka te, okoleka te. Zuma, bino nyonso te na généralise bino, navandisi bino mwana bana liboso, banda na mama na bino ntina bino bato ya suka, navandisi bino ma mutu nini aza na valeur oyo Bellevue aza nango? Bona valeur ya Bellevue te. Makambo Bellevue aosala ti mokili ekekufa, banda na Sila Bisalu makolo soso, oye na Therese ya monoko solo, ndumba ya mama. Mutu moko te oti kosala makambo Bellevue osala lokola bino. Bellevue atiaka bino kate. Pourquoi bino balingi kokɔta na vie privée ya Bellevue? Mpo na nini? Ozuma nini nana bango? Moto wa bango aza te. Nani ayebisi bino ke Bellevue libala Nene Botai? Est ce que Nene Botai daye na mobali na ye? Mpo na nini bozaka na mposa mobali libala moninga ekufa? Mpo na nini? Moninga alobi nakoya na internet korépondre bino te, nazobatela libala na nga. Zuma, yo oyebi goût ya alliance na loboko na yo. Zoom oyebi goût ya alliance te. Zoom oyebi goût ya alliance te. Bino nyonso batendresse wana, bamisi lolo, boyebi goût ya alliance te, boyebi elenge ya alliance na loboko te. Yango omoni boya ntongo pokwa midi Belifionto, bosala boye Belifionto. Belfi moto atinda bino bashente bino bobota bana ba 15 nde boya na bango wana Belvi te. Alors bosilama, bosilama na nkombo ya Belvi, bosilama. Soki boyoka te, toke mosika, mpo moto abanga moto aza te. Ozoya koloba mpe Belvi na mbongo kisi, Belvi na mbongo kisi. Est ce que Belvi moto atinda bino bozwa te mbongo kisi oyo bino bomoneli mpa Belvi? Mbongo nini to libala nini oyo ngi olobaki libala ekufi mpo Belvi moto apesa ye mbongo? Non, eza malamu te. Boza na ntongo mpoka midi. Zuma, yo mokolo makasi, tata mokolo lokwa yo, vraiment tata mokolo, orata vie na théâtre, omeluka oh. So baokabela sans monteur mpo aza beau gars, aza propre. So baopesa sans monteur parce que azomérite yango, aza propre. Zuma, yo mpe luka mwasi mo apota kabelo te. Zuma, ozoloba no mpe ke soki bacomédien bayina ngai mpo basi apoto bakabela ngai, bakabela ndeni? Zuma, solo eleki, saleté eleki. Zuma, loto luka ozwa soin na nzoto na yo. Zuma o libala nene bota ekufi mpo Belvi moto apiaki mbongo. Libala Coquette ekufi mpo Belvi moto apesi yo mbongo. Zuma, bongo mwasi ozosumbisa ntongo pokwa midi, ozoyeba te ke mbongo yo mpo okende obelela mwasi ya mbongo ya Belvi ya bagesho bango wana baza mpo Belvi mpe asoutenir mpe gesho na mariage. Piero ye wana aza même moral na mwasi na ye, papa Serge aza même moral na mwasi na ye. Mpo ani bango mabala na bango ekufi te? Mpo nene botei mpe libala ekufi te ya bien. Bote image na Coquette baza même moral na mwasi na ye. Siko bino, mpo ani bino bazosouhaiter kaka mabala baninga ekufa? Mpo bino babala te. Ome boluka basolution ya vie na bino, boluka basolution ya basanté na bino, boluka basolution ya bavie na bino. Mingi boza na bao ba 4 lettres. Boluka basolution ya bavie na bino, boluka bavie na bino eza stable. Belvi te moto atia instabilité na bafoyer na bino to na basanté na bino. Belvi te. Après tout, eza nini? Au moins mwasi bato akoki kovanda kimia te, akoki kosavourer bavoyage te na Lwanda te likolo na bino. Ta bazoza mibali na basi oyo nono mpe ke non, nde eza bongo. Makambo nini to ezoleka, eza na moto ya mama Sila boye na boye, me bobengana lule. Ntango alobaki bobengana lule, mpo ani yo ofingi lule? Mpo ani ofingi lule? Mpo ani soki Sila aza mwana bodo, etali biso na nini? Bofinga motu lokola président Elombe, Miss Lolo na catégorie ya mibali. Yo vraiment kofinga, okofinga papa Elombe, yo Miss Lolo, yo vraiment, na logique des choses, mobali nde malonga ya gu oza nango oyo oyo aleki papa Elombe nani? Oza mobali ya kitoko te, Miss Lolo. Oyo aleki papa Elombe aza te. Yebisanga na carrière noma bando obandi, ntango mobali okende obanda ya Johnny Nchakala, me ovanda na TV mpo finga papa Elombe. Ovanda na TV mpo na nini? Papa bato asala eloko te na yo. Sami pede esima efongwama lokola libula wese. Oke finga président Elombe. Président Elombe acamarade na yo? Président Elombe acamarade na yo te. Président Elombe aza mokolo no ya mosika. Misilo na catégorie ya mibali ya classe, yo vraiment, yo mobali nini na classe oyo okoki ozwa aleki président Elombe? Aza te. Namoni bino te, boza bamapapa, boya bakizengi, boya bazoba. Oh, moto abanga moto awa aza te. Boye toye, otie totie, moto abanga moto aza te. Bozaka yare nyonso beli fionton, beli fionton, beli fionton, Belvi alamba kwanga, Belvi makolo poussière. Lelo bochange slogan, elonga makolo poussière, elonga lesbienne, elonga molambi kwanga, lelo akomi ndoki. Ah, Belvi oza na succès mabe, hein? Belvi oza na succès makasi oyo bato bakoki kodigérer yango te, bato bakoki kosupporter aura na yo te. Wana moto ya makasi. Belvi, umela. La patrona, mama Morote, mama Rai Goshi, keba bokoza ba Rai Goshi na ba Morote. Zuma moto abango aza te. Bongisa na teinture no Zuma, bongisa soin na yo, kipe bana na yo, bongisa na foyer na yo, mibongisa nzoto na yo Zuma. Oza salite, oza mobali otanga mai lokola mwasi tendresse. Oza otangaka mai lokola Miss Lolo, bino nyonso tu boyebi kosokola nzoto, bobongisa ba nzoto na bino. Eza kitoko te, boza heure nyonso tuka kombo ya Bellevue na monoko na bino. Bellevue aboma nani epa na bino? Bellevue alia nini, ayiba nini ya bino? Oyo bokotia mwana mwasi ya bato kimia te. Bozaka heure nyonso tu Bellevue fionto, bokende boye Bellevue fionto. Bellevue moto atinda bino borate vie. Bellevue moto atinda bino bozala bazozo. Bellevue te, alors bosilama. Moto abanga moto aza te. Yo bolokoko, yo kutu mwana moke auti osente yo. Okoki osilama te yo. Ta mabunzi mabe ondire moto bakotisi mikate nyama monene lokola immeuble ya Sozacom. Okoki osesa na chirurgie ya nzoto no te. Obebisi famille ya bato ya mpaka, olingi otya ba mpaka. Cercueil ya niongo ya tata no bolokoko, oso futa yango. Papa no ye wana kuna balingi batimola nzoto na necropole mpo bofuta mbongo ya libulu te, bofuta eloko te na ba cercueil boa na niongo. Okosilama te. Yaka lisusu, boya. So basa tembe, mibali ya tembe boya. Po mutu abanga mutu aza te. Bozoka ta mabe te. Basi minoko solo, mibali minoko solo, mais bovanda bofinga mutu aliaka confiture. Bino boliaka confiture bino. Merci beaucoup vraiment. Na ba masa tout bazui libaku ya kolanda émission oyo. Osepeli nango te, tika na osala mokino vraiment. So osepeli na émission te, sala mokino, ke koluka mokili oyo bato bazalaka te na mokili ya Bellevue olinga yango. Na mokili vraiment ya Bellevue okolinga yango. Oh, trop c'est trop, moto abanga moto aza te. Merci beaucoup na ba masa tout oyo bazui libaku ya kotala émission oyo. Like, commenter, partager parce que émission ya kitoko boye bakangaka yango mpona yo moko te, babomba yango mpona bino moko te. Bo partager, c'est pour tout le monde vraiment. Kata émission ba partie omoni intéressé bato, katela bango, tindela bango mpo amukamata eza te. Moto abanga moto aza te, oye toye. Oye toye bébé, oye toye. Po moto abanga mutu aza te. Merci beaucoup na Doris Mwamba, Niki Soka la patrona, Nene Nzimbi la brésilienne, Doris Mwamba, Nene Nzimbi la brésilienne, Rosie Mbuyi, International Kabobo, Miss Margot la patrona, Pati Titenge, Tonton Grace. Merci beaucoup na Chico Sana, merci beaucoup na Chako. Et pourquoi pas Johnny Lema, Aquarium et Kilo ya Congo 10 fois belle. Un grand merci à Nene Nzimbi la brésilienne. Et merci beaucoup na Jana Bakaya, Motema Rodrigue Bangala na kata Italie. Un grand merci à Mauvais Tito da Costa. Et merci à le roi célèbre Christian Ngoma. Merci beaucoup à Mauvais Propre Jean-Paul Kapinga, Motema ya Mama Nancy. So bosepe na image boza ya notanga kombo te parce que bino bokoma koluka bato na ba Facebook, mwa bato ya mokie bokipaka te, bokozwa ya komi ya bino toboyi. Tokutani à la prochaine occasion. Bye bye.